Filles, trois garçons. Yo ozali deuxième. Et jusqu'à maintenant, euh, depuis maman atiki biso, apport nini oyo déjà mosala bandaki kosala oyo ozali ya théâtre, basoutien nini déjà bozozwa na bandeko na ye, na baninga, bakulutu na ye mpe na baleki na ye ya théâtre? Merci. Koloba soutien wana, na féliciter président Massamba, oui. Fondation Tokanisa, ye nde moto azozala présent. Donc tous les jours tozomona ye azoya. Napesi Tcheko merci mpo ye nde le même jour oyo akufaki, ye nde moto ayaki, tokendaki neti na morgue. Et à part bango, nayebi te. Po bango Aza lokola moto asalaka bato Noé. Abengi bato boya, soki te mboka ekozinda. Baartiste nanga boya, bandeko na ngai, mais moke bakotaki. Ntango naufrage eyaki, ebime bato ebele. Po eza nécessaire tokangama na Nzambe te, bakosambela, totika kisorcellerie, totika escroquerie, totika kipédophilie, totika kilesbienne. Wana eza bavie tokuta na kati ya monde théâtral. Voilà. Totika vraiment bakikisi, kindoki eza makasi na milieu artistique. Surtout ki la haine mpenza makasi na kindoki. Po mabe baartiste ya comédie ezalaka nini? Aosala semblant, mais alingaka yo te. Po bayebi kotela matanga mosusu, bambongo ebima te. Epa mayata garçon akufaki wana, Eric, nana babimisa mbongo, babimisa te, baoya te. Eza mpona gouvernement ayebi bango te. Et puis pa bodo idem, apa mama Zozo mpe baoya te, parce yebi ke mbongo eza te. Donc si ya si ya l'intérêt, toye. So intérêt eza te, bayaka te. Mama Olive oyo mpe asoutenaki matanga ya Pululu, est ce que mwa procédure mo esalami pour que non, ye ayeba? Est ce que aza au courant nango? Est ce que gouvernement eyebi? Okozwa numéro ya mama na place nini? Fiston Saisi aza nango, aza artiste ya comédien. Fiston Saisi aza nango te? Oza sûr aza nango? Aza nango, aza nango te? Oza sisi tobengi Fiston, apesa biso numéro na ye. Bosala no, sala na eloko wana, so obengi Fiston, opesa numéro na ye. Napesa exemple moko kaka. Naoluka konde mpona te naselo mobe te, aza te, abaka nayiba Congo tournage. Basala état de besoin, état de besoin, mpe batiaka bapourboire na bango, batransport na bango, bapesi baunité banino. Ezalaka na kati ya bafrais wana. Yango mona bato bazalaka trop. So bimba ekufi, moto ayebani fu, talaka so moto célébrité akufi, bato bayaka lokola banzoi. Voilà. Bayebi ke mbongo ebima. Ntango mbongo ebima, mwa babichebechebe nango mpe na kati ekosala. C'est ça. Nzoka yango ngai nayebi te. Mama na ngai abotanga nde bakotisaka mbongo moweyi, baliaka yango te. Ntango ozobenda, ekobenda yo. So moweyi azalaki makasi mingi, akobenda bino tout. Ok. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeformanga na inter nga, eza bato ebele apo bayaka: "Cynthia, c'est toi." Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu imia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasalanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. E, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na boposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te ndeko na ngai ye. Solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile. Plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu. Plus 44 74 24 025 437. Balapa. Bienvenue mesdames et messieurs, très heureux de vous retrouver nombreux. Je sais que vous êtes vraiment en train de nous suivre partout dans le monde entier. Nouvelle Tendance Télévision, c'est votre chaîne d'information, pourquoi pas. C'est votre chaîne de divertissement. Merci infiniment à l'équipe technique. Merci à Gédéon pour la prise de vue. Pourquoi pas remercier Jordan Panzou pour la réalisation de cette émission. Je remercie toutes les personnes qui sont branchées, scotchées, en train de nous suivre. Dans le compte de la presse, nous sommes là. Et aussi, nous sommes venus à la source pour vous parler de quoi il s'agit-il. Toujours comprendre 2020, plusieurs personnes ont bien en 20 sur 20. Et tout le monde a côté Moussou Bonheur Ezali, côté Moussou Malheur Ezali. Tout ça présentement à Yolo Sud, sur l'avenue Lukumbe numéro 1, là où le corps artistique vient de perdre ligne de l'air. Au nom de notre maman que vous allez connaître bientôt. Ce qu'on dit, moi pas, c'est ça que toujours comprendre. Il faut toujours qu'on demeure dans makambo oyo, ou bien il faut maintenant là 2020 qu'on change dans makambo oyo. Paix à son âme, mon ami, mon frère Chico Pouloulou qui vient de nous quitter. Après liwa na ye, to perdre sous artiste, musicien, artiste comédien mosusu. Parce que à partir de mibale, ceux qui déjà nombre l'équipe mibale comme déjà ebelé. Donc to perdre déjà plus de deux, c'est que baza ebelé. Donc après Pouloulou to perdre artiste comédien ebelé. Mais to sentir yango te na média. Si j'ai une bonne mémoire, peut-être awa, je suis peut-être le premier journaliste ou peut-être na s'est déplacé na ye. Ceux qui dans un premier, tu n'as parmi ma 5 premiers. Mais na liwa ya Pouloulou to mona qui commence à être et ça là qui n'est mulongo place à côté même ta caméra isate. Même si tu as de bonnes questions pour aller poser pour connaître quelque chose, bako sangisa yo kaka ndenge moko na batu wana, moi écoute poser ta question isate. Et lelo tozo yamba président JP Massamba, président ya Fondation Tokanisa, tokuti awa. Ba bisinga ke non, azalaki awa depuis nabi ah bon, azalaki awa, voilà. C'est qu'avec lui nous allons vraiment beaucoup parler et en d'ailleurs on a yeto kozwa pe intervention pe ya bana ya oh mama tikeli biso. To meki un peu koloba makambo yango na yebi te soki mama na biso Olive apona bato moko boye oyo akoki kosunga. Na yebi te soki ba fiston sai sai bazala kaka bamipesaka kaka na bato moko boye oyo bakoki koya akene ata morgue te mayeka kosala mosala esika bazosala esika corps ekobima. Mais na ba artiste mosusu bakokende te parce que peut-être bazalaki na ba relation bien te, parce que peut-être osalaki succès te, parce que peut-être oyebanaki te. Donc ba artiste boza mpena na ba devoir makasi. Président JP Massamba, bonjour. Oui, bonjour Condé. Meilleur vœu. À vous autant pareillement. Merci. Depuis année bani na tokutani te. Tout à fait. Lelo mpe tokutani kaka na circonstance ya matanga mbala moko. Boni santé? Ah, nzambe azosunga moke moke, mugari mugari. Naza na grippe mais ça va, nzambe azosunga. Nzambe azosunga. Président JP Massamba, tokuti awa na Yolo na matanga. Est-ce que okoki koyebisa biso esika toza awa matanga awa eza matanga ya nani? Aza nani mpe akufi ndenge nini? Merci bayemboka bakatala biso, Mathieu Mbindi CBC, Dr Robert Makala Songaba, je crois à toka nzanso bakatala biso. Oui. Ah, toza juste na Yolo, Yolo Sud, avenue Lukumbe numéro 1. Résidence ya mama Zozo. Oui. Oyo totika biso azosala na groupe ya Léa. Léa Ndaye kaka moko tozalaki na ye osala na groupe na ye. Epai mama moko ya banzontinger, ye nde auti kotika biso na se ya moi. Pratiquement ça fait 14 jours, si je ne me trompe pas. 2 semaines. 2 semaines depuis maman atikaki biso na se ya moi. Donc, depuis Mama Tika Biso, ça fait au moins 14 jours. Là, merci beaucoup à Jordan Panzou. Bah, on a déjà ba photo. Il y a maman na biso auti kotika biso. Paix à son âme, que son âme repose en paix. Donc, surtout comprendre bien, ah, les ici, maman banaï kofanda. Tout à fait. Voilà. Mais depuis Maman Tiki Biso, depuis une semaine, à Belaki, ils a akufi ndenge nini, président? Bon, en fait, maman asalaki crise. On arrive à source information pa bana. Maman asalaki crise ya tension. Voilà. Emataki, je recommande na ba 16 ba 17. Ayemi na hôpital. Ntango akomi kuna bapesi ye bakisi. Mais santé ezalaki kaka bien te. Yoka bahôpital na biso nde bachor, moto tension eza komata, bolongo oza moto na ndako po po te bozela monganga moko auta na Selemba oya eza na kotraiter. Yolo. Boulot eza so baembouteillage na basaut de mouton, baretard mpe mama fa azonga ndako, bapesi ye bakisi, abiyaka kosuba. Ntango ake kosuba, akwei, akorap ndenge kotika biso nyonso yango wana. Au Gabon, Libreville, nous saluons le docteur Massamba Albert, Polyclinique Sainte-Véronique. Merci infiniment Paul Ventour de Bundes, va bien. Pourquoi pas aussi remercier Patrick Ba, TVA, pas comme les autres. Bonjour, la la nouvelle tendance télévision. Président, est-ce que participation, il y a artiste et comédien na matanga oyo, eza ezoleka ndenge nini? Ah, eza froide, hein? Vraiment, depuis mama akenda mpena, eza froide, bayaka kutu te. To bayaka kutu te. Je te dis, ezala kaka moke, omonaka bana tokanisa, omoni koto bakere, omoni balibongi, tomona kaka ya tokanisa. La plupart ngo namonaka bango, le reste mpenza nzimwaka asala bafulu ya mwisi ya zaza. À part kaka premier jour namonaki bandaki oleka makaya noleka na nyonso ayiba, asala batete koyiba trop boye si musée baye na si musée, banda koleka bapasa nde bakoti mpe bacontinue na bango jusqu'alors, à part le apayaki 3 jours passés. Et puis c'est un peu ça. Voilà, tout ça, ce que j'ai moko boye tomeka mpe ko se faire comprendre ensemble, bato baolanda biso. Président, après liwa ya Pululu, toperdre kaka artiste comédien kaka moko oyo bien, toperdre combien d'artistes comédien après liwa ya Pululu? Bon, après liwa ou bien avant ou bien après, hein? Après, avant te, après liwa ya Pululu. Après. Tosala yango après. Si je me trompe pas, de la foi toperdre artiste na ye. Bodo akufeli artère na ye na bakundi te ya mayata, bakundi déjà lobi. À part wana, lisusu mama Zozo, je crois baza 3 oyo eyebani officiellement, toyebi baza 3. Donc Africana akufeli, et puis le bon samaritain akufeli, et puis na Leya nda epe akufeli mama tozolela lo mama Zozo. C'est un peu baza 3 personnes batiki biso. Mais président, avant tokota peut-être na vraiment na vif de sujet na biso, na comprendre te, 2020 ezoya, mama na mopepe ya kokufa mwa trop. Est ce que ça continue prophétie oyo ozalaki epai ya pasteur de la foi ke no baartiste bakokende mpena mwa ebele? Tozo comprendre te, liwa ya baartiste wana ezali problème nini? Bon, de la foi napesi ye mbote parce ali mon frère. Aza lokola moto asalaka bato Noé. Abengi bato boya, soki te mboka ekozinda. Baartiste nanga boya, bandeko na ngai. Mais moke bakotaki, ntango naufrage eyaki, eme bato ebele. Po eza nécessaire tokangama na Nzambe te, bakosambela, totika kisorcellerie, totika escroquerie, totika kipédophilie, totika kilesbienne. Wana eza bavie tokuta na kati ya monde théâtral. Voilà. Totika vraiment bakikisi, kindoki eza makasi na milieu artistique. Surtout ki la haine mpenza makasi na kindoki. Po mabe baartiste comédie ezalaka nini? Aosala semblant, mais alingaka yo te. Ya babanga facilement, toseka na yo konde, mais en réalité alingaka yo te, na kotiolo poison. Mais so bake na stage ya bamusicien, musicien so balingi yo te, bovanda penepene te, bovanda te, abakona ye, nga nasepela nga na ye te. Vision malamu yango wana. E baartiste basala semblant, c'est pas bien. Ya omona bapoison, koyinana, kobomana ekoti na milieu wana. Non, mais déjà 2020 babaki ke no makambo fait changer. Tomonaki kutu Moyembe Gauche ayaki na matanga ya Pululu na résidence, alobi, apesi message moko boye ke non, 2020 tochange makambo ebele. Est ce que c'est que bango mo base reprochaka mpenza ke bazala na kimotema mabe? Parce que ntango Moyembe Gauche alobi déjà bongo, seke ayebi da quelque chose. Mais oui, ntango oyo oyebi asala analyse, alobi tochange, c'est que quelquefois azalaki na biloko mabe, ezalaki yango bachange na ne oyo. Totala bango, peut-être bakochange. Est ce bakolongola haine wana kati na bango? Eza mwa pasi. Parce que haine yango bawelelaka nini? Bongai salaka assemblée, bengaka artiste moko na mposa numéro ya x e naa nango te mpona tena na cope moko, tosala batableau moko, tosala bafilm moko, napesa charge yango e naa nango te e nabosaka tokende Braza e e okendaki Angola. Ça fait 2 jours okende Angola, mpo nini yo bwakisa ye yaya? Nzoka nde eza lokuta. Merci. Voilà, merci beaucoup président. Alors, ce que moi remarque mosusu nasali, otangi au moins trois artistes oyo batiki biso après liwa ya Pululu. Na liwa ya Pululu, tomonaki, eza comparaison te, eza juste kaka kosala mwa analyse mpona kofaire comprendre bato baota na biso. Ba Ba-aide, ba-makambo, ba-succès, ba bato ebele, ba-presence ya ba-presse na liwa ya Pululu. Mais pourquoi après liwa ya Pululu ba matanga mosusu eye wana makambo wana esalami te? Eza dû en quoi? Ouais, po bayebi ke kotela matanga mosusu bambongo ebima te. Et pas pas mayata garçon akufaki wana Eric hein. Nana abimisa mbongo, babimisa te, baoya te. Parce que kuna gouvernement eyebi bango te. Et puis pa bodo idem apa mama zozo pe baoya te parce que bayebi ke mbongo eza te. Donc si ya si ya l'intérêt toye, so intérêt eza te bayaka te. Bon, sikoyo critère eza nini pour que non soki peut-être okufi intérêt ezala, mbongo eya, soutien eya, critère eza nini? Zala célèbre. Talaka ba célébrité so bakweya. Bato toyebi baza ba célèbre so bakweyi mbongo eya rapide. Est-ce que nécessairement ntango oza déjà artiste faut ozalaka célèbre? Congo eza bongo. GDG. So célèbre kaka bato baya mbango. So non célèbre bato bayebi yo te oleka inaperçu. Célébrité mbongo ekobima. Eh, mbongo ekobima. Non, mais président, est-ce que na qualité na yo eza na mwa procédure moko peut-être esalami mpona exemple napesi exemple komona mama Olive oyo mpe asoutenaki matanga ya Pululu, est ce que mwa procédure mo esalami pour que non ye ayeba, est ce que aza au courant nango, est ce que gouvernement eyebi? Okozwa numéro ya mama na place nini? Fiston Saisi aza nango, aza artiste comédien. Fiston Saisi azanga yango te. Eza sûr aza nango? Aza nango, azanga yango te. Eza sisi tobengi Fiston apesa biso numéro na ye. Bosala na sala na eloko wana so obengi Fiston apesa numéro na ye. Napesi exemple moko kaka. Oui. Naoluka konde mpona te naselo mobe te aza te abaka na ye Bakongo tournage Bakongo songo mokoni face ba 2 3 jours andi tosolani na ye olongo déjà. Baécarté yo. Nalenga tala pa Dani, mais oyebiki bato batuta tu pa Dani bazali toa numéro na ye te, ata email nayeba yango te, mais omona moto nyonso te na phone na ye numéro no ezali. Moment mpe tokomela pa Dani yango message. Congolais, c'est comme ça. Yo soki onya na entreprise na Congo awa, oluka directeur ya marketing, soit baobenga numéro na benge, so bapesi numéro ya directeur ya marketing, bapesaka te. Congolais yango wana. Même tala directeur ya marketing ya compagnie, oboboma numéro na ye mpo na nini? Mama so asungaka bato, mama bato asungaka bato. Dani boma numéro ya bacollaborateur mpo na nini? Peut-être kopasser mpo na ye direct ayebi yo te, mais okopasser va ya bacollaborateur, collaborateur akomiseli message. Esamba te, esimba te. Bon, sikoyo démarche ya président ya ANTPC jusqu'à maintenant mpona bamatanga oyo, badémarche na ye eza nini? Et puis présence na ye ntango ayaki awa, alobaki nini? Oyasa nani? Papa Masumu. Vie na ye te, vie na ye te. Oye mayata déjà se bakundaki yango déjà, gloire adi tokundaki mayata alobi. Bon, depuis atie programme dia oyo ayeba bakunda yango semaine ka oyo. Biso tosali mpe programme, tobimisa semaine prochaine, tokundi le vendredi, tokundi samedi. Sikoyo dans tout ça yango, apport ya Masumu comme président ya ANTPC eza nini? Bon, principe association ezalaka batroupe théâtrale. Selon nde baprésident, Association nationale de troupe théâtrale. Donc bango faut bakamba bango te batroupe théâtrale. Donc batroupe eza, baza na batroupe na bango oyo bango bakamba. Mais oui, mais appellation yango wana so mayele te. Eti so na mabe, ANTPC, Association nationale de troupe théâtrale populaire du Congo. Troupe théâtrale, donc bango nde en principe yali mpe badroit d'auteur oyo faut baartiste baleka na batélévision, futa bachaîne te, bango faut balandela makambo wana, surtout badroit d'auteur ya baartiste. Faut mpenza mon grand frère, mon aîné, babetaka sete makasi ma badroit d'auteur. Bango nde faut basala bacharge wana, balandelaka batroupe eleka na télévision, futaka te, balandela badroit d'auteur ya batroupe wana, bafuta bandeko wana. Faut devoir mingi bango basala yango mpenza yango wana. Mais le reste te, oyo mpenza faut basala mpona bon être ya baartiste eza nde yango wana. Mais matanga etalaka bango te. Bon, matanga eza social, hein. Soki baza département social, peut-être c'est bon, mais matanga eza oyo etangami fête, matanga, anniversaire, eza mamba social. Non, yango nalobi, kasi nazosonga kaka wana bato, bon, nayebi te so bato peut-être bakondane nga parce que nazosonga kaka na matanga Pululu. Bokondane nga te, eza analyse tozosala. Tout à fait. Comment bato bas'impliquaki na matanga ya Chiko? Baprésident Masumu, baprésident Elombe, baprésident Caleb. Azalaki te. Azalaki te, mais baacteur na ye bazalaki. Akos'impliquer na kati ya commission? Non, ya kati ya commission te, kena kozala pena avant kutu corps ebima na morgue, tozalaka na bango esika balela yango wana. Kos'impliquer, bango bo nyonso bazalaki wana. Et puis bafison saisai kaka nde nazociter bakombo. Mais ce que pourquoi Bango nyonso basalaka mosala moko. Kuna bazalaki, mais koto bazozalaka te. Ezali sikoyo pourquoi? Bon, naza défenseur na bango te. Neti na mpe ndakisa, otangi Fiston. Fiston d'abord, Pululu, ye mutamisa Pululu, c'est Fiston. C'est Fiston, oui. Donc azali papa mobokoli ya Pululu, papa na ye, papa aboti ye. Donc je trouve ça mal, papa baobimisa mwana ne akufi na morgue, papa azala te. C'est na Non, azalaki mpe te na morgue. Fiston sasa azalaki te. Mais azalaki aolandela makambo. Yango na anda olandela makambo. Bobimisa corps ya mwana na ye, papa oza te. Ti bakundi, papa oza te, osimba te. Donc c'est à dire quoi? Ye alandaki, azalaki sur le terrain. Namonaki coup de chapeau, namoni biloko atiaki tiaki tiaki wana po rendre hommage vive ya mwana ye. Donc aza papa oyo aboti Pululu. Kombo tozobenga Pululu, c'est Fiston nde apesa kombo wana. Fiston Mavinga, ye moto apesaki kombo ya Pululu wana. C'est tout à fait normal, fala azala obsèque na ye. Mais bato towelelaka obsèque ya moto ezalaka mpona commission. Ngai naye kodécouvrir na matanga Mame Waso. Nzoka ezala mambo ya commission, baliste fe kota, bapourcentage fe pesama. Parce que ezala ndenge nini, ekendaka ndenge nini, président? Mais ka mpe koéclaircir biso. Donc c'est à dire quoi? So moto akufi, ntango bato bakenda babetela gouvernement, basalaka baétat de besoin. Basala état de besoin, état de besoin, mpe batiaka bapourboire na bango, batransport na bango, bapesi baunité banini. Ezalaka na kati ya bafrais wana. Yango mona bato bazalaka trop. So bimba ekufi, moto ayebani, fo bato talaka. So moto célébrité akufi, bato bayaka lokola banzoi. Bayebi ke mbongo ebima. Ntango mbongo ebima, mwa babichebechebe nango mpe na kati ekozala. C'est ça. Nzoka yango ngai nayebi nde mama na ngai abotanga nde bakotisaka mbongo bowei, baliaka yango te. Ntango ozobenda, ekobenda yo. So moyo azalaki makasi mingi, akobenda bino tout. Bokei, bokolia yango, bokolia yango na nécropole, bokolia yango na Kintsuka, bokolia yango na Kitambo. C'est ça. Yo omonaka towelelaka trop mpo tosalaka bacommission. Tosali bacommission, moto azalaka part na ye, bapourcentage ebimaka wana. Oyo ekie na bato ya staff, oyo etikali basala obsèque ya moto. Tu t'imagines tozokende wapi? Dénonçons-nous vivants, comme le dit mon confrère Alain Délé, tous se dénoncer vivants, et ça m'a quand même dénoncer. Donc, na Congo, s'il faudra bien comprendre, quand tu es un artiste et que ça célébrité, en tout cas, ere yango mibongiselaka déjà na nsima ya liwa na yo, kotikela bana nini, bakolela yo wapi, ndenge nini, bakokunda yo wapi? Parce que eza vraiment mpasi. Mais président, est ce que il faudra continuer toujours kaka na lire wana? Eza normal ou bien piste ya solution mo ezali, ou soit idée mo ya kopropose ekozala? Na propose bato boye. Lelo naloba télévision. Soki acteur ya monene akufi, artiste célébrité akufi, mais biso na baétranger tosalaka bongo, il faut kobenga bacorporation oyo nyonso esangisaka baartiste. Toza na NTPC, dirigé par Masumu. Toza na Pakosiko, dirigé par Nosanzo. Emonu réellement vivant, coordonnateur na yango ezali na Kinshasa, ayo ezali Saisai. Et puis tokanisa oyo moko dirige. Voilà, soki bato 4 wana bakutani, matanga ndeko eleka bien, ni trompette ni tambour. Mpo na nini? Ngai naza fondation. Naza peut-être na ba partenaire na ngai, admettons basociété babrassicole, banini nini, naza na bango, je peux faire appel. Bon, parti na ngai nazwi peut-être cercueil na corbillard na charge na ngai. Ndeko mosusu abi azwi bacatafalque na lit mortuel. Moto mosusu abi nazwi espace place balela. Ndeko mosusu azwi libulu. Je te dis, ekebetala ni trompette ni tambour. Ntango Masili akufaka, je crois napesaka idée, salisaka bazalaki le devant, basalaki bongo. Yango elekaki bongo. Mais cette fois-ci, depuis tobanda, tobandaki na Mame Waso, nabenga bandeko. À part moto totravaillaka na ye, ezalaki ya Nosanzo. Ye tozalaki kaka na Nosanzo, totravaillaki na Nosanzo taki plateforme. Bandeko mosusu barésistaki na bango, baboyaki na bango mpo badire lobamaki avant tokutana. Oyo bandeko basalaki, batire courte na bango. Undwera akufi, bato babi aza moto na bango, basemaka ndenge na bango. Mindondo Solange akufi, idem. Shiko akufi, ndenge moko. Foti to nowela bibembe, be towela bato baza en vie. Dadi, il est malade. Mama Nzita aza malade, mama Makili aza malade. Towela nde bango, ekozala esengo mingi. Towela nde bango baza vivant. C'est pas que towela bibembe esala so nini. Yango moni awa bato bazwa te, babiki awa lara ekobima te. Awa eza poche na yo nde bimisa mbongo. poche na yo take président ya fondation ya structure ya nini, obimisi moko balela mwana mamba. Donc c'est ça. Ndeti nde olobi, tozwala na mwa point wana ya bato bazobela. Ntango déjà bocomprendre, ntango baartiste bacomprendre déjà ke non, lisungi eyaka difficilement, parce que président, baprécaution nini bozwaka bino baartiste? Parce que ntango malade eyaka, elakaka te. Plutôt précaution nini bozwa pour que non, exemple ndeko na biso Dadi, ndenge aza malade bon, pour que non, bino moko baartiste, sans que non bobenga gouvernement, parce que gouvernement oya na ye te, Mama Olive aza gouvernement te. Alors soki aye na ye te, baprécaution nini bozwa pour que non, bino moko botraite moto wana mpa bika, azongela mosala na ye? Ntango video nabeli poison. Bon, naza docteur Songa Bao te mpona asala dépistage azali na poison. Dénonçons nous vivants makambo oyo, faut totanga biloko eloko na kombo nango te mpona asala boye. Ngai, ngai au video na video, c'est mon jeune frère. Nga aza mwana Yolo, nde ganda ye mpe aza mwana Makala. Donc nalingaka mwana na mingi, mon frère alingaki mingi Charlie Nongi video. Parmi bato aye mpe sotala video oyo, ntango abeli naki na étranger na ye, oya akakende, apropose akende Poto ba Afrique du Sud. Nakita na télévision, esalinga mpasi. Ok, ngai mona komona Charlie Nongi alandanga video, na propose ye. Ça fait honte, artiste ya monene ozobela, toleka na télévision, bokende na yo ovanda na place d'artiste, bato bapesa bambongo peri idée mo eyaki wana. Moi, je te proposerais que ngai naozwa charge na Afrique du Sud. Nazobenga bapartenaire totravaille na bango, tokende Afrique du Sud, bafaire soigner yo. Tovandi na ye boye, Charlie ayebi, nazwi phone, nabenga ambassadeur Mati Mobindi, CBC, je crois. Wana partenaire? Oui, ya tokanisa. Nabengaki na Belgique, bato abela so bomoni oninga ambassadeur, bopesa mbote Mati Mobindi, tosololi na ye mpe na passe ye Charlie. Ambassadeur ayebi na nga, bon, nga nazwi x x y na charge na ngai. Charlie, pesa Masamba passeport. Ngai nazwi bacharge tel tel tel, ngai mpe Masamba fondation na bi tozwi tel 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 tel. Nabengi docteur Songa Bao mpona traitement, mpona bia ya suka, mposa akomi faire un hôpital. Docteur andimi nanga, bon, ya koma kaka charge hôpital. D'ailleurs aza na hôpital ya monene, azoya na ye. Nga mona to te na hôpital na nga moko, moto aza na hôpital lokola cinquantenaire ya motu ye mo aza na Afrique du Sud, naza mokwala. Docteur Songa Bao andimi, Matia atia ye mosolo. Moyebi ke nabenga Charlie tini nani, esalama te, toyebisaka ye na makambo nasala. Apres ti na oyo omona akei na ndenge ya voie ya mare, eza mabe te. Biso c'est déjà premier pas. Konde tolingaka, tolekaka mingi na baécran te, soza makambo koloba te. Et puis oleka na écran, ozomaki bato, bandeko bako résoudre yango, mais yo ozo kobenga gouvernement. Gouvernement neti aza makambo ebele kosala. Président ye azotambola tambola mpo aluka bien être ya population. Soki ozopense makambo oyo, makambo minene fa bongisa population, bopense makambo oyo. Il y a pas que les artistes bazokufa, batapusu mpe bazokufa. Il y a aussi des ministres bazokufa, bachef bazokufa. Mais lokola bango baleka na télévision, bazolobela makambo na bango. Tosalaka en sorte ke soki ndeko ya baladi tokutani, qu'est-ce qu'il faut? Soki évacue mutu, tobengi bandeko ngai, nakozwa phone, nabengi ta ambassadeur Martin Mobindi: ambassadeur, naoleka direct na télévision awa, leki na yo Dadi Dikambala azobela, tozwa solution. Je te dis, akozwa solution. Non, mais président, ntango ozosala yango te, exemple eke moto akufi, oyo bakenda, ozalaki na idée ya kosala, ekosali te. Nabengeli mamuka ya Charlie, moto mpe falinga mona vanga nasunga yo mpo opesanga accès. Eza kaka moto akufi, mosele pierre tombale, mais faut na vie ya famille, camarade basala autopsie, c'est ordre ya nani? Non, mais tomeka un peu réfléchir bien sur ce point. Ntango nga na obela, yo oyebi, oye mpo osunga nga, nga nalobi na boyi, seke na confiance na yo te. Non, moto akoboya ne mpe na makambo ya mosu, aboyi na ye. Epa mamosu mpe koza mpe spiritualité. Yo omonaka, mais spiritualité eza na kati. To bana na église, parce que kuna ezaka babambikola, bakoyebake oyo eza mama molimo. Nakomi mpe boye, okeno ata nakeno wapi na wapi, ata na mapata, soki eza ya mama molimo, fete te mpe na mama molimo ya bafrançais baba le fer aiguise le fer. Soki eza ya molimo, papa, tokendaka ata nake na Mars, na maye na États-Unis, soki eza ya molimo, eyosimba te. Faut olukaka bamayata, il faut ya na se ya makolo ba de la foi, abondela mpona asala badéclaration, ainsi dit l'Éternel, mpo matia avion. Voilà, Président Massamba, merci beaucoup. Raison pour laquelle la santé n'a pas de prix. Gabon Libreville, nous vous recommandons d'aller prendre les soins de santé dans la polyclinique Sainte Véronique. Là, vous allez retrouver le docteur Massamba Albert. Ah, Massamba, on mo. Ah voilà, docteur Massamba Albert Romery, wana toza na Gabon, na Libreville, ah hôpital ya polyclinique ya monene vraiment. Voilà. Bon, euh, avec ta permission, président, nayebi te est-ce que réalisation ekosunga biso babakisela biso sikoyo troisième personne, deuxième personne azala mwana ya mama tomeka mpe ko éclaircir makambo nyonso na bato nyonso balanda biso. Masumu na ngai ekomi lokola ngola e nzambe na bomoi e yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai ntina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambusanga na nzela ya sembo Yo na papa bozali moko sala ete yo na ngai tokoma moko oh, yeah, yeah, yeah. nazala mokanda yokoma makomi na loyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondinga aikoni yo moto papa pelisanga oza mai naza na posa papa soulagenga mwana mpate. Nous sommes de retour euh, sur notre plateau. Merci à Gédéon Panzou. Merci beaucoup à toi, euh, Jordan Panzou plutôt. Merci à Gédéon. Merci. Voilà. Tout ça déjà na mwana ya mowei mama outi kotika biso mama mbote. Mes condoléances. Merci. Voilà. Soki ko se présenter kombo nani et puis euh, oza nani na mama oyo auti kotika biso mwa makasi mpo micro eza mwa mosika. Kombo na nga Dede Luwila, naza deuxième pa mama Zozo. Ah, deuxième pour maman Zozo. Et maman Zozo, auti tika biso il y a des il y a là deux semaines. Est-ce que na mukusa ko yebisa biso maman Zozo abelaki maladie nini et puis euh, akufaki ndenge nini na ndako na hôpital ezalaki ndenge nini na mukuse? Zozo abeli nde maladi oyo moto akoki kufa te. Oui. Ezalaki kaka ba tension ebandaki komata komata ekoma kosala ye motema mpasi. Nde toya kokende na hôpital, basengaki biso tokota examen ya cœur. Tosalelaki ye, falaki akutana sikoyo na cardiologue. Ntango akutani na cardiologue, le même jour oyo akutani na cardiologue, baconsulte tension emataki na 20 10. Cardiologue akomi, asali ordonnance, akomi bakisi. Tobimi mpe na bureau ya cardiologue. Nga kuna na rappelaki cardiologue na bi ah oconsulte mais malade oyo omoni eza nini? Nde alobi te, amoni motema evimbi. Mais akomi bakisi, bakisi wana aomela ekotraite ça va. Tobimi. Ntango toki tozonga ndako alobi te ayoki mposa akende kose soulager. Nake tika ye nde kobima bimaki nde akweyaki asalaki crise. Wana ezalaki na ndako déjà? Ezalaki na hôpital. Na hôpital. Asali crise na ndako après atiki biso mbala moko. Akoyebisa biso mama Zozo atiki bino nombre de combien des enfants? 6. 6. Yo ozali 3 filles, 3 garçons. 3 filles, 3 garçons. Yo ozali deuxième. Et jusqu'à maintenant, depuis mama atiki biso, apport nini oyo déjà mosala abandaki kosala oyo ezali ya théâtre, ba soutien nini déjà bozozwa na bandeko na ye, na baninga, bakulutu na ye mpe na baleki na ye ya théâtre? Merci. Koloba soutien wana na ko féliciter président Massamba na fondation Tokanisa. Ye nde moto azozala présent. Donc tous les jours tozomona ye azoya. Napesi Tcheko merci po ye nde le même jour oyo akufaki, ye nde moto ayaki, tokendaki neti na morgue. Et à part bango, nayebi te. Po bango eloko eza te. Bato tokanisaka moto bazoya. Bon, nayebi te ozoloba mama tokanisa, c'est parce que président Massamba aza na plateau, parce que mokili momo ezolanda biso. Koloba te parce que ye aza na plateau, mais kaka mpena koloba nde mpena makambo ezaleli. Oh, nazoloba no vérité po Tcheko nde moto abengaki président Massamba. Po nga nabengaki Tcheko. Tcheko abengi président Massamba. Jusque là nazomona kaka soki Tcheko te, président Massamba na bato na ye ya fondation Tokanisa. Po toyebi ke non, bato ya théâtre bakomi na bolingo, bango bazwi conscience, bakomi na bolingo mpo ndenge bayaki na matanga ya ndeko na bango Shiko elakisi mpena ke non, bolingo mpena baye na bolingo. Mais ndenge ti sika oyo ata koya ya pamba, est ce que ata bapele bazozwa bino, bazobenga mpona koencourage bino et puis koyebisa bino ke non, c'est bon, tosala programme boye? Te, nazwi bapele te. Excusez. Nazwi bapele te. Oza ata pele te? Tcheko président aza ne tout le temps présent, président Massamba, donc part wana na moni te. Voilà. Alors mama ya bana oyo azosunga ba artiste comédien, mama na biso Olive Lembe, est-ce que ezali na commission moko, eza na eloko moko ezosalama mpona kokende komona ye? Est ce que ayebi ke non, mama Zozo aza lisusu te, mpona kende koya na mwa lisungi mpona koyeba esika ya kolela ye, mpona koyeba ndenge nini kokunda ye, cercueil ya kokotisa mama na biso ndako na ye ya suka? Est ce que badémarche wana ezosalama mpona kozwa yango? Badémarche yango ekesama mpa nani? Epai na bino bana, kosangana na baartiste mosusu oyo basalaka yango comme d'habitude. Baartiste tomona, ngai naomona kaka président Masamba na Tcheko. Sikoyo soki bango baza na numéro ya mama Olive, mais nandimi te ke baza nango. Donc est ce que alors bino mo mpe bomeki te pete kobengaki no baprésident Masumu, président Saisai, bino nde bozala pembeni ya mama, bosololaka directement, tala boye boye, bozwi mpe ata temps wana te? Oza sur soki tobengi nde bakoyamba biso? Non, faut toujours komeka, non? Bayebi nanu biso te. Bango soki bayebi motu te, bayambaka difficilement. Sikoyo bakoyamba biso, bakoyamba te. Toloba ke non, mama Zozo abandaki kosala théâtre, ayebanaki na mosala ne ya théâtre te? Ah, nga nayebi ayebani, ayebani na nzonzingi andaki kosala, abandaki mpe aleya. Akomi osala banzonzingi na ye. Bon, bango nde bakoyeba soki bakokoya ou bien. Voilà, c'est ça fait vraiment mal, hein, que non, lelo nga mpe naza journaliste, donc soki nakufi, bon, babi motu akosana liwa te, seki aza mayele te. Ya ndeti ke non, lelo exemple kulutu na nga na ti lokola akufi boye ebele ebele, ekóma na ntango na nga dona nakufi boya te, eza injustice. Tous tosala mosala moko, mais pourquoi? C'est parce que ye kuna akutanaka na nani bongo akuta. Non, ça se fait pas comme ça. Mama, bazolanda biso na Nouvelle Tendance Télévision na Kisasa, na bandeko na biso ya diaspora na monde entier. Mama Olive mpe baproche na ye baolanda émission oyo, bayebi mpe kolakisa ye mama ye, tala émission moko boye eleki, ah, eza important, otala. Okoloba nini? Message nini okopesa? Message na ngai eza kaka baoyo Lobama makasi, s'il vous plaît. Baoyo bayebaki Zozo. Oui. Bamona dia bafoto ya mama Zozo. Bafoto, baimage nyonso to ezoleka. Asepelisaki bino, bino moko boyebi oyo bokosala mpa na ye. Ngai na obetaka ase te, mpo Zozo bandaki kobenga mingi. Chaque fois tozalaki nde azalaki na appel moko, anda obenga na poto kuna. Mama Dedeline ye wana, soki kala pe te autaki kotinda mwa quelque chose ntango Zozo akomaki mwa malade. Ah, soki ayebi ke Zozo akufi, ya ye ye wana nde akufi. Yo moko oyebi nde bobandaki kosolola. Mama Dedeline, na mboka yo ozali, ozolanda biso, mama Zozo aza su na biso te. Soki boyi kosunga Paul Ventour de Bundes, vie moko trop bien. Docteur Massamba Emery na Gabon wana, tomoni directement polyclinique Sainte Véronique na Gabon Libreville, merci beaucoup. Patrick Bahati, mutu moko bien, VIP, pas comme les autres. Tosungana, vraiment tosungana, ekosala bien makasi. Charmante Yeze, mama Zozo aza su na biso te, mwa 1 plus na bino ekosala bien. Tolela na baoyo bazolela, eza Bible moto eloba bongo. Mama, tozotika yo. Est ce que oza na numéro moko ya contact oyo eza ke non, motu soki abengi ngai, nayambi ye te, nasola mamu na ngai mosusu, abengi famille, azwi bino contact directement, numéro ezali? Oui, numéro ezali. Ah. 089 089 999 999 50 58. 50 58. Soki obandela yango? 089 089 999 999 50 58. 50 58. Merci beaucoup. Voilà, tokomi presque na suka po tosisa émission na biso. Président Monsamba, yo mo oyoki makambo deuxième de la famille ya mama na biso Zozo alobi. Esali ngai mpasi, mais moya kolela en pleine émission eza te, parce que soki injustice ebando, injustice ebando continue kaka boye na mboka yango, ekosala malamu te. Est ce que vous avez un message étant que acteur, producteur, mécène? Oza na liloba moko koloba na bacomédien na bino, baproducteur? Parce que banzonzingi mama andaki kosala, baproducteur na bandaki koproduire yango, producteur moko batindi mbongo naye, bosalelanga boye, bosalelanga boye. Tous les producteurs oyo baassocia mama na biso Zozo na bathéâtre na bango, mama aza su te, ata juste na bino eza te. Tozo accuser mpe bino baproducteur na mama Olive mpo alanda biso. Est ce que okozala na message moko fort important, président, ya koloba mpe na diaspora na biso? Bon, je crois elle alobi, aza mokolo, aza mwana moke te. Mais fait, bato bamona nde balobaka. Donc ngai na part na nga, nazosala oyo Bible eloba kosala, nazosala. Mais yango kota bacollègue, bamajor, bana mai, baalpha, et puis bato ebele baya libanda, esaki yanga mpe devoir zolozolo, surtout atravaille trop na zolozolo. Bon, yebi kaka bango nde ezalaka. Yo osali déjà premier pas, tokozela barésultat. Mais côté mpena artistique eza nde mpena faible. Yango tobeti ta bambela na Mati Mobindi CBC. So mpena atala video oyo, asunga biso po toyeba koorganiser baobsèques ya mama. Bon, mama Olive, soki omona CD oyo, atala mpe kote ya bana betike. Mama atiki bana, bapesanga bahonore ye, parce que langage mo mama atikaki ya suka ke ngai ata nakufi, baartiste bakunda ngai. Ok, alobaki bongo. Je crois soki tokorespecte ta wes nde baba na anglais souhait ya mowei, ezala mpe tozala bomoko mpo tohonore mama wana. Ata na bomoto, ntango azalaka kozwa, azwaka ata ya mingi te, mais ntango ake kopema mo, ateke non, po esprit nde eza kati na biso, ake te, amonaka bahonore ye ndenge alobaka ke soki nakufi bakokunda nga. Mpe akokisi maloba wana. Soki bakotala CD oyo, bozwa temps. Papa Dani, entourage nyonso bozalaka, soki bozwa temps, entourage, so bozwi, botindela bango ta lien kaka émission, batala. Nzambe alola kopambola nyonso osala yango. Aza na morgue nini? Aza na Mama Yembo. Ok, mama Denise. Mama Denise, première dame, la distinguée première dame. Eza parmi bato babima balauréate ya première dame. Soki mpe ozwa temps oyo, otala mpe video oyo, sunga bana. Kosunga masamba te, esunga bana. Mama atiki bana 6, sunga bango. Donc c'est un peu ça oyo nanga osenga baautorité na biso oyo mpe balanda CD oyo, bosunga camarade nanga de la foi. Soki otali yango, sunga bana. Mwana ye mpe asala mpe théâtre, pas de la foi. Mwana ya mama Zozo. Ya mwasi. Ah, ok. Aza na déplacement, adosomba biloko ya kolia. Sunga bana. Bana Ti, basala mais ti sikoyo président de la foi na akomi awa te. Bon, de la foi tozalaki na ye. Oui. Des jours tozalaki na ye, ye na matanga. De la foi. Leya pe akomaki déjà awa. Leya tozalaki na une fois na butu. Une fois na butu. Une fois na butu. Mais faut azalaka zalaka eza matanga na ye moto akufeli surtout. Bon, soki santé ne permettre te, peut-être akoya ntango ya Ah, koya. soki raison ya santé. Wana pas de problème. Nako kozala avocat na bango te mpo anini oyo aye te, mpo ani x aye te. Ngai nayebi tozalaki na masasi kabamba azalaki awa, mama bele kutu atindi mes condoléances na famille. Président, na kati yo Amour et te. compassion Na yango kati yo wana. te, s'il vous plaît. Dénonçons-nous vivants. Toi na plateau na yo. Tout à fait. Na bandaki kose pumone na ye au moins deux trois fois na studio mpona kotala hommage osalaki na Shuko Pululu. Tout à fait. Ya mama Zozo mpo wana esalami te. Toza déjà na biloko tosala kozwa koleka hommage mama Zozo oyo akei. Papa yimba yemba nzembo moko abi oyo akei aza ya biso. Oyo akei aza ya biso. So sikoyo mwana ndako akufi, attitude nini okozala nango? So mwana ndako akufi, ezalaka difficile bakolo ebembe bakende kota studio bayembela mwana ndako. Ezalaka mingi bapaya nde bazwi initiative ya kokende. Autant chaque moment ozokende, image bandoyela yo ekoaffaiblir. Mwana bavandi we matanga ezalaka na bakolo nango, bapaya tu bakokende. Me tokanisa eke te, po tokanisa moto azosenye, tokanisa moto azolela. Tout ce comprendre. Mama nati ngai te, mama na biso akufi, bato batuninga question: yo moko toyembelaka bato, osala bahommage, mais pourquoi osali ya mama no te? Même question, réponse apesa bango: tu crois na ase na morgue, place ya malili, mpo yo ovandi okie feti mpo ki ambiance, tu peux faire ça que mama aboti aza mpena na place ya malili? Mais yo bamoni mpona otelemi deda, bamoni deda ke obina bale, azosala baambiance, mama aza na place ya malili. Je pense pas. Dis-moi, on peut réfléchir comment kohonorer ye. Nasala bato banzembo parce soki otuni bato, nazwa te temps question te mpo nasala mama nanga hommage, mais je peux le faire. Mais na circonstance, comment tokokosala ke na rendre matanga wana, na honorer ye oyo lokola mama na biso tozala na oloba, tokokisa yango souhait na biso yango wana, tokokisa maloba wana, to honorer ye ke mpasi bakotia bato na ye bate e oyo nani yo nde badécouvrir e mama oyo ata na bomoi topesaki ye boye te. Mais place bazotia ndeko asanti ke non, mpo esprit ndenge kozala wana ezozenga yenga, ezomona biso nyonso nde tozoloba boye, mpe aza awa azomona biso, akosepela ke bahonorer ye. Bayebi ke non, mama mpe azalaki artiste, po mobali nde mpe azalaki footballeur, atika biso. Mama bamona soki mwasi na ye mpe ke babana nde bahonorer ye, bakoko na ye, bami na ye artiste, surtout milieu artistique, bahonorer ye. Donc c'est un peu ça tokosala mpona mama. Voilà, merci. Soki vraiment likanisi ya bongo ezali, eza trop bien, parce que déjà soki bolobi ke non, bokoyeba nzembo te, me makambo ya kosala eza ebele mpe ya malamu koleka nzembo, ekozala vraiment idée ya bien. Parce que lelo tomonaka eloko mosusu, bato bakomosala confusion. Quand tu as de l'argent, il faut pas peut-être na matanga oye osombeli bato bière. Non, na moto wana atiki bato, bato wana nsima na ye peut-être bandaki kobika kaka mpo ye azali na nsima na esengaki no lisungi ebele. Mais eloko mosusu tobeta se te, mama Zozo abongi mpe kokuta na cinquantenaire, kosala transfert de mama ye mo cinquantenaire, aza artiste, abongi mpe kokende nécropole, abongi mpe komona ye komama mpe na place des artistes na Victoire. Ce sont des artistes de RDC, Congo mboka na biso. Nous devons honorer nos artistes, musiciens, comédiens, peintres, ainsi de suite, bajournaliste, il faut kohonorer bango, bafootballeur, bapasteur, bato nyonso faut kohonorer bango. Président Masamba, tokomi presque na suka émission na biso. Na remercier bato nyonso batalaki biso, na remercier vraiment bato oyo bazape te opi bakocontribue na émission oyo, vraiment contribue mpe na matanga oyo. Bozwi déjà numéro ya mama na biso Zozo, vraiment bosala quelque chose, osala bien makasi. Soki ozwi bango te, numéro eza wana. Soki obengi nga directement, na kobenga président Masamba directement, na kobenga famille, tokosolola, bakozwa bino mpe directement. Nayebi te, un dernier mot, une dernière phrase mpo tokabwana na yo. Merci beaucoup. Nzambe alola pambondo se déplacer oti mosika ipene. Merci. Ti oyo awa tosala émission, c'est pas facile. Ozabi parmi bato bazocontribue kovilipender kombo ya mama ekele, bayebaki mama aza te. Eza déjà, c'est encourageant. Et puis bato bakotala biso, liwa, Bible elobi na Ecclésiaste 8, chapitre 8, verset 8: "L'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir." Lelo mama akei, ngai na mpe tokokende. Mama alobaki akendaki kosuba oyoki temoignage ya mama Dede abandi akende kosuba apa korap akweyi mama azongi lisusu te mais alobaki kosuba après kosuba fa azonga Azalaki deja na makasi ya kotelema ake asubi. Ake a pisse na en son retour mama akweyi atiki biso. Ngai nayo totala CD oyo mutu akozwa temps ya ko reflechir que aza maitre ya souffle naye te. Mama atiki bana, bana betike. Baza lelo ba orphelins de père et de mère. Bible elobi na Jacques chapitre 1 verset 27 la religion pure et sans tache consiste à visiter les veuves et les orphelins. Amen. Lelo bana betike bazali. Yo kotuna mosolo, oza na mbongo ya koleka biso, oza na ba entreprise biloko ebele. Pona kanisa ata bana betike oyo. Kanisa bango. Po matanga ekosila na bapaya mais bana oyo ekosilaka te po bazala toujours na memoire ya mama na bango. Kanisa bango, ba mama nionso batala ba CD oyo bozala mitema ya ba mama oyo nionso aza mama kaka atutami contact epesami wana oza na loko bon ngai na contribuer nasala nini peut-etre oza na une cash boye te mais peut-etre okozala bon naza na podium naza na ba instruments oye kaka ko participer bon ngai naza na cercueil naza na pompe funèbre na ngai natie cercueil oye kaka ko participer bon ngai naza na relation na ngai na necropole nabengi yo mifuteli kaka bon papa réussi yango oyo ekosala que na ekeke tout droit au cœur pona bana bitike oyo. Siko président programme jusque maintenant nanu ebimi te? Programme ezali corps tokobimisa yango le 31. Oui. Vendredi le 31 janvier. Semaine, ouais, semaine prochaine. Oui. Le 31. Pour tokunda yango samedi le 1er février 2020. Tokotia yango na terrain ya Kamina. Terrain ya Kamina ah kaka na Yolo Sud. Kaka na Yolo Sud juste outi ozui taxi ya Victoire. Oui. Bakotia na terrain ya Kamina. Oza kaka na macadam boye. Et puis akozala enterré wapi? Bon, enterrement Nzambe alola kosunga biso ndenge olobi ke aza artiste tokende kaka necropole ndenge olobi. Voilà. Donc tozo bunda nde nalobi kaka ndeko azo mona biso aleki biso na possibilité totala bana bitike. Nzambe abi azali le mari de veuve, le père des orphelins. Yo soki olesa sikoyo ba orphelins oyo. So yo otala nga na television olesi ba orphelins. Donc Nzambe bana Nzambe yo olesi bango. Mais Nzambe tango auta musala akuti so balesi bana ne mais azongisela yo combien? Nabengi asali appel na billet na yo na plateforme nionso wana president Masumu NTPC Pakosiko Anosanzo aimons nous réellement vivant ba sai sai bomoko bana lemba et tokanisa tozala ensemble tokutana toyeba ndenge tokosala po tolela mama artiste ya moke azalaka te artiste ya monene azalaka te. President nakosenga sikoyo na yo osali appel na television c'est bon bien s'il te plait tia credit benga ba ndeko na yo pesa bango idee soki ba boyi c'est bon soki ba boyi te Na benga bango kaka sikoyo na emission? Non non na emission te sima ya emission otie unite na yo obengi bato o cite ba kombo wana lokola ba en tete ya ba organisation et puis boyeba ndenge bokolela mama. Je crois je crois mama zozo akufi batu tout baosala tournage bayebi ke mama zozo akufi bon message dejà ekei na ba troupe nioso Je crois tozalaki na Nsakala, tosali emission tozalaki na Nsakala, namonaki ba makaya. Oyo bato babomaka biso ezalaka nini? Ezalaka nini? Dénonçons nous vivants. Oui, bato babomaka pe ba pepe na biso tomona na ba CG, pasteur patron ba nani. Après yo bango yo nde bango te. Voilà. Nga benga bango ba dep. Nde wana président Masumba baza tout autour na ye, faut tosungaka ba ndeko. Nakoza pe na mabunga, te papa oke mabe, zonga boye. Bana oyo bana bitike batiki ba peut-être na posa ba millions na biso te mais koya kotala bango chaque jour ça fait du bien ezo consoler bango batikali bana bitike lokola ngai mais ozo marquer bango na nini po eloko moko te koleka pe kokunda mama na bango ezali ata lelo dede azobala ata oyeli ye cadeau ya mutuka mais koleka te jour oyo akokanisa memoire pieuse ya mama aboti ye ah bato bazalaka na matanga mama basala mama na biso Donc etikali ti mokolo Nzambe akobenge na se ya moi oyo. Voilà, merci beaucoup président euh, JP Massamba, Tokanisa, qui commence bien, finit bien. Merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Nouvelle Tendance Télévision, Okoje toujours à s'abonner, confiance na bino pas na biso, toujours toko abuser na yango te. Merci à l'équipe technique vraiment qui m'ont tenu compagnie. Merci à toi Gédéon, merci à Jordan Panzo, infiniment merci. Merci à Paul Ventour et de Bundes Vieux bien. Merci infiniment à Patrick Bahati VIP et merci aussi Bokena ta mutu moko, petit nanga tosenga libanga wana. Maxime. Ah, bon, Maxime Zoangubi, merci pour l'assistance. Merci, na assistance na yo. Vraiment. Merci infiniment na docteur Albert, docteur Massamba Albert Emery, polyclinique Sainte Véronique na Gabon Libreville, wana baza batu oyo ba s'occupera pour na ba santa batu. Au revoir à la prochaine et très surtout abonnez-vous. Maman Motema, le cœur na pisi mbote. Bye.